Bonjour la famille. Nakoti sino na ndako na bino wana eza nga Miss MG Sœur Marie Grace. Naye lelo na pondu ya limbondo ndenge na reception nde tolamba pondu ya limbondo nayekolaki mpe na video na nga na obetela bino lisolo nde nini eloko nini esala nalia pondu mpo na ndo alia pondu te. Eh, napesi mbote na nga bandeko nyonso bolanda nga naza vraiment naza mpena lipamboli na bandako na bino mingimingi napesi mbote na nga na docteur Jerome Docteur Jerome Munyangi oyo biso nyonso tolanda na ba Facebook asali kisa ya coronavirus mais mami kapo biso moto olobela yango te vraiment banoir ekomi na eh, afrique peuple africain africain ekomi na ntango oyo toya vraiment bomoko mpo to totombola afrique tomona makambo ezoleka benge ebele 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 donc ekomi mpe na ntango badistraction na pembeni mpe tobo badistraction euh, nao présente bino baingrédient na biso lelo toza na pondu pondu na ngai yango oyo pondu na ngai yango oyo awa naza na matungulu nde naoloba awa naza na pardon na na matungulu matungulu natia matungulu awa naza na poiron awa naza na, na, na ndembi naza na poivron naza na aubergine aubergine na obwaka mwa pilipili naa na mbisa okauka nzombo naza na oyo nde moto esalaka bicarbonate yango nde esalaka pondo ya limbondo aya toza na ngolo pondo limbo ngolo nalinga yango na pondo limbondo mpo e, e, elembisaka pondo esala siko gout na otya mbisa kaka na otya na ngolo donc tobandi komélange bongo baingrédient na biso yango oyo mafuta mbila toa na mungwa na olambela cube lelo biloko na biso naniki yango te naniki yango te pardon nini na biso eza ya sika biloko na biso naniki yango te mpo ya nini naniki yango te mpo naniki yango te mpo matungu naniki yango te mpo mpo yango yango elemba nango ole totya bicarbonate oyebi soki bicarbonate elembisaka elembisaka pourquoi pondu nanga eza mingi te natia mpenza bicarbonate ebele te natika bicarbonate mokie natika bicarbonate mokie na pondu na nga natie bicarbonate mokie na baloli na baloli na baloli nabwaki matungulu nabwaki ndembi na kati eh pardon nabwaki ndembi na kati nabwaki poiron poiron na biso ya mobimba eza boye tokataki kataki totiaki na frigo nabwaki poiron nabwaki poiron ale na nini lisusu nakotya naokata nini nini na biso oyo naokata yango yango esala kitoko na pondu ndenge nalakisa bino pene ebandeli bino suka tomona naniki soki eza pondu normal tonika lokola eza nango pondu normal te naniki mpenza te mpona mpo elemba nde totya nini nyonso tu bomona yango elemba elemba oyo eza lokola cucumber cucumber ma eza cucumber te elemba nango yango omoni na kati kati yango na miso na bino bomona natiaki biloko na biso deja prete mais tokata oyo tokati yango minene minene mpo elemba yango natie na kati Darling, pardon, bongisa kamera natie na kati na kati mpe nini na nga wana natie na nga ya mobimba te natie na nga ya ndambu natie na nga yango ya ndambu na kati kati yango naokatakata yango nabomela yango nzoto te mpo lokola nini elemba yango bicarbonate ekelengisa yango Likaya na nsima kamera ebongo preso aza. Bicarbonate elembisa bango. Mama na ngai nabetela bino lisolo. Lingala na olamba beta bino lisolo. Nga nde naza na ndo lia na nga pondu te. Na ndo lia pondu te. Na ndo lia na baloli. Namoni ndenge eza. Na ndo lia pondu te. Soki evimbisa pondu na biso. Na ndo lia pondu te. Yo osala na to moko boye ka nde ezalaki jeunesse naye ko kozwa zemi. Nazwa zemi ya mwana nga. Mpe nazwi zemi ya mwana ngai. Naobetela bino lisolo eza témoignage moko Nzambe ya malamu, Nzambe aza bolingo. Naye ozwa zemi sikoyo zemi ngai banda bomwana na nda olia pondu te. Na depuis kina nazalaki ba ba 8 ans 9 ans naboya olia pondu. Naboya olia pondu, naliaka pondu mubu esalanga tellement libumu pasi. Soki mpe ezalaka ba mibe ba microbe ya kino wana ngai naboya olia pondu ba 9 ans ba 8 ans 9 ans boye. Etikala nga na motu ebangisa nga naliaka pondu te. Mais yo bino boyebi kaka ndenge ezalaka bazemi yango nde ezalaka komandaka moto ozofutela na libumu ya moto bozokomande ye si bomona ofutela libumu ya moto ofuti okomande ofuta nanu loyer te mais ozokomande so moto yango esenga pondu ya limbondo. Ngai ko pondu ya limbondo nayebi mpe kolamba te. Ngai ko naliaka pondu te na kipa na ngai mambo oyekola pondu te. Kolamba te. Nabengi grande sœur na nga lokola bango balingaki balingaki nabota. Nayebisi ke non ngai nayoka posa pondu ya limbondo alamba pondu ya limbondo moko. Nakei nalia pondu ya limbondo. Zemi mobimba elingaka kaka pondu ya limbondo. Naliaka nakoma olia pondu, nakoma olia pondu. Jeune garçon aza na 18 ans lelo, aliaka aza na 18 ans lelo. À partir wana naliaka pondu ya limbondo, mais pondu ya normal balambi naliaka te. Na kibomwana mpe kaka nde tozalaka balokoso epa camarade na nga Nana, mama bango alambaka chaka madesu na ndenge moko olinga te. Nakendaka epa na bango o chaka madesu na nameka nanu nameka chaka madesu nakoma olia po chaka madesu pondu ya madesu wana tobenga chaka madesu mais pondu normal naliaka te sikoyo nabetela bino lisolo nde limbondo nde naliaka nde nalie limbondo wana ya na ye na zemi ka nde ezalaka e bazemi lisusu ere wana kibo jeunesse mpenza obenga yango liyandi ntango mosusu mpo obenga yango liyandi ndeko na nga nayebisi yo balongi bosala na age oyo balongi bosala nabakisi bicarbonate e ebele te ya oleka mpo bondo eza mingi te balongi bosala un jour boregrete yango soki epermettre obota yaya bota napelisi moto naotya mai naotya mai tomélange biloko na biso nyonso na pondu natie avant natia mai ebele naotia cube na nga mpo nga alambela na nga na cube naotia cube na nga misato naotia cube na nga misato eh, nabetela bino lisolo nde bandalo ba mama nde tozalaka boye kibomwana loyenge bamasi tozomona ka okumba zemi nef mwa orate eloko orate ezalaka nango te orate soki ndeti nini mama nazwi zemi nangi nakende olongola mama naobeta bino lisolo e nalongola kaka zemi nalongola merci na grande sœur na nga nabakisi mwa mungwa mungwa mpe ya mingi te ngai alambela na nga mungwa minene nabaloli pondu na nga biloko nyonso bomona elimwa nango mpo bicarbonate elembisa yango elimwa sikoyo natie mai natie mai na pondu na nga natika pondu na nga etoka nabakisa su mai natika pondu na nga etoka pondu na nga natie sikoyo mai boye natika pondu na nga etoka nde natika pondu na nga etoka nazwi ngolo na nga natie na kati mpona elemba eh, ngolo na nga etoka na pondu me naolongola yango siko nazwi na zipi. Nabwaki mwa deux feuilles na kati. Namwaki mwa deux feuilles na nga na kati. Natie pembeni. Na zipi pondu na biso etoka. Naobetela bino lisolo moko 2 minutes kaka lisolo. Nabetela bino lisolo lelo esala na bandoli ya pondu. Nazwi zemi nde na ndaloba kaka nde eza ba jeune fille ale omona kaka korate loyenge eh, ere eh, osuba zemi eliya eh, nzofo nalongola yango kaka nde ezalaka mama na ngai yo ta mosusu tozo mpe na vie loyenge ozomona liyanzi fo longola yango e nde ezalaka kaka lisolo eyobetama nazwa mpe ba rendez-vous okende olongola nazwi mpe rendez-vous nakelongola zemi Grande sœur na ngai ayoki abengi ngai yaka tosolola eh, te nga kaka ba retard ba, na vie retard ngo mpe tokei bato soki tokendaka toza kaka awa retard na vie eh, bazemi su ba 9 mois wana wana kaka olata te mitolo libumu libanda libumu libanda mwa nini kaka string libanda ozomona kaka yo nayebisi bino Nalinga place nalamba ordre ezala mama nayebisi bino babengi nga wana na grand frère na nga e eh, tosolola te tosolola sœur na nga promete nga bino nga soki toliani na biso na nini en attendant tobeta lisolo tozosala te abi na ngai eh, soki obota bota na obengisa mama amonika e eh, yo oza makambo ya solo oza mosusu ozokosa no e nabi te tokende olongola zemi biso mpe kwatulukwatu kuna toke tolongola zemi abengi abandi kaka nde ezalaka flate okende abi okende na bouke rendez-vous mosusu na change rendez-vous na yo okende na yo oke tosololi nde ezalaka bosolola na garde zemi mama ye chance na garde zemi na nga na yo siko lokola na garde zemi lokola ye alingi nga nabota fo nanyokola ye ekomi e lamba na Nzembe elingi pondu ya limbondo. Eh, aza na choix, faut alamba pondu ya limbondo. Place nalia pondu ya limbondo yango wana, aza na choix fa ye alamba. Allez, naye kobota. Kobota na kepa naye kovanda. Eh, nda yango alamba na butu. Sio. Boluka ba charge, boza ba charge. Mama ayaki le naza na zemi. Oka na lali oka mama wala musanga. Eh, nani yango nabeta. Nalala sikoyo napesa na mwana yango mokongo bobundana na mwana yango kuna. Donc nga bulu kaka ke non teke ekoka nga naleka na nga. Ndeko na nga ata mosusu yo mpo ozomona ki jeunesse eza. Lelo naoyebisa bino naleki 35 ans hein. Na na jeune garçon ya 18 ans. Sikoyo jeune garçon wana ya 18 ans tala mbinga mobali ka moko wana pe sikoyo soki nalongolaka ye me na minute oyo naokanga ba mingi tosalaka bongo okomokanga batata mwasi bandoki banani bandoki oke yo moko oke kolongola nzambe asepeli te nzambe asepeli te youtube so eye na ba distraction bandeko ya ba youtube oyo bomona ba star ya ba youtube mama bota bota biso lelo toza na mwa moko moko so nakanisi jour wana nazalaka liboso ya hopital mais heure oyo ndenge na parle ya langue nini ebele bakomisusu mikomisa bango ba mitema mabe ekomisa bango ba mitema mabe donc eh, yango conseil na ngai ndenge napesa ndenge napesa Manioko na biso totokisaki manioko na biso totokisi tokati moto moko atunaki na video moko ndeni balambaka manioko bomoni nde nando alongolaka poso totokisi yango eh, sikoyo tokati totie mai ale napelisi moto natie na mungwa eh, natie mungwa na kati sikoyo nabosanaki nafinikaki limbondo limbondo na biso nalongoli mofinuku mpo tomeka elambela bana poto toyekola e toyekola nalongolaki mofinuku mpo nalingi ebima vert namonaka bato balamba ebimaka vert ebima eza nde nini yango donc nga mpe naomeka non so ebimi vert te Nayebi te naomeka nanu omona yango nde emataka mpe donc maofindika yango eza te sikoyo totiki yango eh totiki yango Totiki yango sikoyo a tofinika te, mais a toluka mofiniki tofinika. Donc c'est ça quoi. Mwasi place, mwasi ozolamba, folinga place olamba propre, faut ozala propre, biloko nyonso ezala na ordre. Moi biloko nde eza na ordre. Totie mofiniki pembeni. Oyo mbisa okaka na biso, bicarbonate eza na pembeni. Ntango mosusu tokoka totie bicarbonate eza pembeni. Mbisa okaka na biso totia, donc totia mbisa okaka, totie na ngolo. Mbisa okaka esala mwa suka na biloko. Donc ngolo na biso totie na kati kuna. So elembi, tobimisa yango, tolongoli baposo. Donc yango wana balobi elambeli ya bana Poto. Soki nano oza na bomoi, nano okufi te, oyekola. Bayekolaka kaka. Nayekola kolamba limbondo, nayeba ndenge nayekoli mpo okoki koyekola. Awa totokisaki ngolo na biso. Nalongoli yango, nalongoli bamikuwa na katikati, naotia yango na kati. Ngolo natia na kati ya limbondo na nga. Limbondo nde nga alinga mabako eyokana mpenza. Natie mbisa okaoka, natie mbisa okaoka na balola na nga te, na otika yango bongo ekoka. Mungu ekokaki te, mungu ekokaki te. Namekaki, nabakisi mwa cube moko, nabakisi mwa cube moko likolo nango mpo yango mpe faut ekota mungu. Nabakisi mwa cube moko. Sikoyo nde tobakisi bongo, totiki yango etoka lisusu, totiki yango etoka lisusu. On dirait ezobima mwa vert. Tokende mpe ko bayekolaka kaka. Elambela bana Poto, bayekolaka kaka, bayekolaka kaka. Nde nalobaki toyekola. Nayekola olamba limbondo, naomeka yango sikoyo. Nde grande sœur na nga alakisa nga, moto alakisa nga ya na nga. Navandaka bo, nayoki mposa limbondo. Yeka moto alamba alamba, nabengi na telefone, balamba yango ndeni aexpliquer nga, basala tia boye, tia boye, tia boye, tia boye, tia boye. Nalamba yango. Moto tozalaki na ye abi te, oposo ebolamba. Donc ezala nango na makila. Babi Anita Chibo, Anita Chibo ya bapula. Après confinement na oyo oyekola liboke, liboke wana seben tro na oyo oyekola ndenge balambaka liboke. Elambela bala Poto, toyekola. Nga na oyo oyekola liboke, liboke wana epai Anita Chibo, Anita Chibo ya bapula. Mama bana, mama bana kwa ndenge ki nalakisa biso eloko moko. Telefone bani epanza na MG Star Boutique. Bomoni page oyo, naosenga bino vraiment, bandeko na nga, bo like, bo like, be careful, bo like. On purpose. It's going dark. Bo like, bo like page oyo, bo like page oyo. Bomona MG Star Boutique ya mwana mboka, ya mwana mboka. Eke esu boye, eke nanga boye ndeni ya mwana mboka. Bolike page yango. Numéro telefone yango oyo. Toza na bilamba, eza marque ya mwana mboka asali, tosoutenir ye. Toza na bilamba, toza na ba t-shirt, toza na bajogging, toza bajogging na biso eya kala te. Donc semaine tobanda bajogging na biso eza déjà awa. Toza na ba t-shirt, toza na ba, pardon mpona répéter, naoninga nakota na page yango. Donc bolike page wana vraiment, bolike yango, tosoutenir mwana mboka. MG Star Boutique ya biso moko. Ekomi na ntango Afrique totika no baki jalousie, hein? Ki jalousie vraiment, hein? Totika mpenza no baki jalousie. Yango oyo bajogging ezoya kala te. Omoni t-shirt yango oyo. Merci na Bellevie TV, hein? Merci na Bellevie TV. Balobi na confinement oyo tos'abonner ebele ebele, toconsommer Bellevie TV. Merci na Bellevie TV mpona publicité ya MG Star Boutique. Asoutenaka vraiment MG Star Boutique ya mwana mboka. Tomona ye, bolike mpenza page oyo, tokota, tosomba, toconsommer bajogging. Eza bajogging ezoya kala te, eya. Donc bilo eza ebele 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 ebele. Baje te teliane ya bankoi. Omoni MG Star Boutique. Donc Bosabone abi bolike page na biso kuna na bokota bomona ba t-shirt, bomona ba chemise, ba jogging ezoya kala te. Numero ya telefone eza wana, bobenga. Pour le moment na makambo nde ezoleka, tokangaki site na biso vente en ligne, tokangaki yango website eya. Bandeko mosusu basomba na ba États-Unis, bani baclient na biso, ba jogging ezoya kala te. Donc bozala déjà prête. Vraiment, MG Star Boutique, page wana bokende vraiment, bolaka yango, esala be, bopartage, tosoutenir mwana mboka biso na biso. Bajogging na ye, ba t-shirt ne, biloko eza vraiment ya qualité ya kitoko, ozala dessus te. Ata osokola yango, osokola yango, kolata t-shirt na liputa. Prochainement bomonanga na liputa na t-shirt na olata le na oya olamba. Donc yango wana minute oyo tozela sikoyo biloko na biso. Omo ndeko mokinde ebela, tozela yango ebela. Merci babi mama Malongi ya yo. Yango wana Mandoi, Vase d'honneur en Jésus Christ. Bosabone na Vase d'honneur en Jésus Christ, kuna eza bamission moko vraiment ya malamu ezoleka kuna. Bosabone. Mikolo tozalaki ya kopema, nga moko nazalaka kuna. Mama 12, mama 12, ma sœur chérie Mandoi de moi, tozalaka kuna. Donc mikolo tozalaki ya kopema, mais toyebi ke tozonga na baconfinement oyo moto esali bongo. Yango bosabone kuna, Vase d'honneur en Jésus Christ. Page ezalaki Vase d'honneur en Jésus Christ, namoni achange yango, atie Mama Malongi. Bolike page wana, boaime page wana. Merci. Nzambe azanga te kopambola biso. Omoni nde docteur Jérôme adokisi bamindele, tour ekomi fo toya boye, todokisa bango. Merci. Ah, mama ekomso ndenge esutaka. Sorry, mwana nga liboso na nsima caméra toa na Dervin, Dervin mon fils, mwana babengaka Liyandi. So otali ye mbinga zowa koboya, tala ye, natala te boye mpona te napambola Nzambe. Bon, tokomi na dernière étape ya nini, ya nini na biso. Tokanga moto, tokomi na dernière étape. Kuna toza na Thomson, toprésente mpena bino te, mais tokomi na dernière, tokangi moto. Biloko yango elambama lokola magie. Sikoyo na comprendre te soki bato baolamba o mbis nini, mafuta ya palma oyo, palma oyo, mafuta mbila ezala na solo, fo solo esila. Sikoyo ndenge na limbondo balambaka yango, il faut kitisa na limbondo balambaka yango, il faut kitisa. Batiaka mafuta na moto te, batiaka mafuta na se. Il faut kitisa na moto boye nde tokitisi, après totia mafuta na biso. E ngai, balamba yango boye oyo magie te boye, oyo magie. So okitisi ali oyo, tobaloli, tobaloli, mama ebimi vert yeleo, ebimi vert. Mama, botika nasepela, ebimi mwa vert. E tokóma kaka ti tokóma na mafuta ekoki. Na moni ya mafuta ebele na nzoto eza bien te, nambakisa na mwa moke. Nicoleta, Nicoleta, Nicole Bosha, mama na Miradi, bambote na yo. Babi aza star ya YouTube te, ye azala star ava YouTube ezala. Mimi Itonga, ma sœur chérie, je te love. Omoni sikoyo ndenge pondu na biso ebimi, pondu na biso ebimi. Omoni nde pondu na biso ebimi. Donc bango yango balamba yango kaka boye. Tomeka pondu na biso, tomeka yango. Tolambaki yango na nini? Toza na nini pembeni? Toza na manioc, toza na manioc nde tobe tolia yango na manioc. Manioko, manioko yango ngai alinga manioko elemba. Donc ngai alinga manioko o manioko ya makasi te, ngai alinga manioko soki koma lokola potopoto. Yango natokisi yango makasi, nalinga manioko ekoma lokola potopoto. Confinement oyo soki tolandi yango toyo obima lokola ba bourreau moko boye. Ka moko boye mpo na ngai ekoki. Pipi na ngai eza na kati nabwakaki. You gonna try some? I don't know. Maybe. Garçon, pardon. Eh, ebimi mwa vert bon tomeka ebimi mwa vert pondu na biso yango oyo ebimi mwa vert mabaku nde eza na pondo oyo balobi mabaku nde mabaku eza na pondo oyo pondu na biso ebimi mwa vert omoni yango tolia yango na manioc. Namoni pondu na biso nde ebimi. Pondu na biso ebimi boye, tolia yango na manioko. Donc, c'est ça. C'est ça. Biso tolinga place tolamba mingi mingi mpenza ezala propre, mingi mingi ezala propre. Pondu na biso tomoni ebeli, esipiki sikoyo ebeli yango oyo. Donc ngai alingaka boye place na olamba ekende boye. Merci na bandeko nyonso balandi nga, merci na bandeko nyonso balandi nga na kota ya ndako na bino. Thomson esutaka sutaka kaka. Na bandeko nyonso balandi nga na kota na ndako na bino, naza vraiment lipamboli. Bosabone ebele, bosabone ebele na Time of Grace TV, Time of Grace TV. Bokende mpe aime page na biso Elambeli ya bana poto. Esala biso vraiment bien soki bosabone kuna. Kuna tovanda ozala mambo ebele kuna na Time of Grace TV. Toza na besoin vraiment banombre babone na bino ekoma ebele. So ekoma ebele, aide biso to aide baorphelin. Toza vraiment na fondation Hand of Grace. Tolinga mpenza fondation na biso to vraiment to aide baorphelin, totangisa bana. Toza na toluka bana kote moko, kota doctorat, docteur, docteur moko asala law, avocat moko as human rights, droit de l'homme. Yango wana to baarea wana yango to a septembre oyo tozwa 3 bana bongo, tozwa même à 5 nde Nzambe apermettre biso. Mais yango toza na besoin na bino. Biso loboko moko tokoka te. Ekomi ntango nano bafutilité, babanalité, makambo wana mpe kuna totia pembeni. Tala lelo docteur Jérôme, kisi na ye wana lelo biso toza bénéficie nango, bafamille na biso. Donc tolobela yango te. So ezalaki makambo ya buzoba, tolobela ebele. Bandeko nanga, tolobela yango ko tocourage mwana mboka, topushi ye, topusa ye, topusi, topushi yake liboso, topusa yake liboso. Namoni baprésident mosusu babengi bengi bengi. Merci na président Fati, mwana mboka azongisi ye mpe na mboka akende travaille. Toza na besoin ya bongo. Ngai naloba toza bapharaon papa, toza bamoïse na bandako ya pharaon. Bobosana te, bobosana te, bobosana te MG Star Boutique. MG Star Boutique eza marque ya bilamba, ya marque ya bilamba. Mwana moko abotami sika, abotami na 2017, aa na besoin na yo, na besoin na nga mpo tobokola ye bien, akola. Baoyo babandaka bakóma lelo wana babotama bongo te. Donc tosungana, kotala te esia te makambo e wana esesi makambo oyo nga naleki, makambo wana, niveau wana ngasi naleki. Vraiment nasepeli. Tika Nzambe apambola bino. Wana ezalaki Derek Aremera nde nabaki mon fils, mwana nga Derin. Derin, Nzambe apambola bino. Tokutani lisusu mbala nsima. Toyebi te soki tolamba nini, mais Anita Chibo, nazoya nde koyekola liboke wana. Nazoya mpenza koyokola liboke wana po sebene eza na liboke wana. Anita Chibo, madame Apula Chibo, nazoya koyekola liboke wana. Mimi Tonga, naoya olambela o, naoya olambela oboya après confinement, naoya omekameka olambela bino. Bomoni plan oti kitoko. Tika Nzambe apambola bino. Wana ezalaki Miss MG Marie Grâce. Bisous, bye.